Je suis un peu plus jeune. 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 Je suis un peu comme un hôpital, il y a mon aîné. Tant que vous êtes en coma, la cabine dans la commune est sous-soutée. Petit coma, je suis en coma, je suis en examen général. Je suis en maladie, sida. Parce que vous êtes en motema. Si malade on a zana ngo ya sida oba nanga na vivre ne aite ke na sida koma ko senye mama yezo bi manga na si ba sexe na biso basi mon dieu la zube infection ya makasi mosu nganga yi ndere ya le masque o nanya ko ebisa mobali nanga ke na zana sida. Il est payé à sa sida. Mais dans la salle, na makasi na ngai te. Na sala kyango pona sunga libota na nga cause ya souffrance. Hein? Soki a côté na vie na yo infection ne ko sa nini e ko kende. Parce que aza ni kolo ya milimo nyonso. Tango ya ko za place na vie na yo nyonso ya mabe e ko tika nzoto. A tiki banzela nyoso oya mabe azalaki nango ho kaya. Bibe lobi nini, zamba kosa nini, ako ya nola ye. E yini sendi kondisyon mutu amikiti saliboso ya nzambe. Ozo mikraka ya basanda nabo. Nga ina kweko jije yo tena loba ke mama pardona osale loko teno. Andake no loba akutu nzamba o loba langayi ozana droa ya kukango lama. Les qui sont dans zéro, n'ont pas de bâtiment, ça m'a bêté, mouton, ça n'a pas de naïe. Mais non, l'obanaïe, à peine naïe, zabongo, zamba, et baki le poko, le canetta poyo. Pour Nanziana, yo, basia bandumba, baye banzambe. Nare karaba sandarabo, merci, pe, hayandarabo, sakaya. Ikare kaibe yaba sandarabo, saka. Orphelina, bravo Jésus, a lancé opération Tangisa Orphelin na $20. Pona, Asumba, cahier, sac, uniforme, pena frais scolaires. Na $20 na yo, tu peux sauver une vie. Notez bien, c'est lui qui donne aux orphelins prêtes à l'éternel. Boussalaba donabino na numéro Oyo. Orange Monnaie, MPSA, RTL Monnaie. Tozoni Bongo na commune Yamatete. Quartier Viaza, numéro 27A. Ngai komo na ngai papa Franco na bumeli na maladie ya miso miso ko fa ngai panda 8 ans na tamboni ba l'hôpital ya ndenge na ndenge na capitale Kisasa oyo oyo biso nyesto yebi hôpital a minene solution moko ezo makite ba kumbi ngai voir même te na ba église ya ndenge na ndenge solution ezate kobi mananga di banda il faut ba kumbangai donc ko samu to simbangai moyena bouger ezate boyi pasi ya miso na yango de konanga zaka na Holland yende mutu atinda kingai na clinique ya misunga eko koma na kati na clinique ya misunga lokola
azwa kimi sunga na sango ke kuna nzambe azako moni sama loboko na nzambe za kuna ndena yaki okoma na misunga bango moko pe bakolo misunga babonde la nzambe makasi lisusu pe na baminga nga nyoso bazali kati na isika oyo nde bayeko sima ngai na operation nde joye ko kota kati na ngai parce que na iko mona lumière bimeli na bino mungu yebi 8 ans c'est beaucoup na moto omona kate oyeko joa lisusu misu ya sika kati na l'hôpital na clinique ya misunga vraiment yango naza ko remercier le bon dieu nzambe oyo asalaka kati na biso banzo nde mpo na ngai amonisa mikati na ngai bandeko natondi ye botoni mpe naza kokumisa ye mpe koremercier ye e papa kanga naniokomaki na maladi oyo babengi AVC nakweyaki makasi na maladi wana nazali komiyeba te kosala makambo nyonso to esika na vandi bamemingaki l'hôpital ya misunga na hôpital wana esika ngai nake kozwa libiki na quartier babengaki ngai koka ke na kotambola susu te babeki bapesaki ngai nati kokobwaka yango velo nati kotambola nango te babeki siko nabwaka nakomi kotambola nzoto makasi nyonso to malamu grâce na hôpital ya misunga na badoktere ya misunga antuka bato wana basambelaka ya solo hôpital ya misunga eza hôpital moko ya bana banzambe nga papa kanga soki misunga te nde ndenge témoignage oyo nde nakoki kosala ngo tendesi nakufa kala nakomisi nzambe azala na bango mpe apesa bango makasi bakela mosika mpona hôpital tozali mpe na home de ba mpona baparan oyo bazali négligé awa na RDC wifi ofele déjeuner ofele courant kutu ekatanaka jamais bokovive kaka lokola na poto na misunga santé na yo d'abord. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo et Kokani na yo. Mbote balandi ya émission na biso ou ezali derrière le masque. En tout cas, émission Oto Zalara Ebele, Oto Sepela Ranango, émission Oyo Edifia Ramabota, ezali émission Moko Oyeye pour que emeka un peu ko changer batu Ebele ou bazala ki kotambola malamouti. En tout cas, émission Oyo bit nango ezali ya ko évangéliser. Ya ko aider ba âme ebele o ezali égaré. Bien aimé soko tali na mokili, ya beaucoup de choses ya mabe o ezo salema. Ba tebele bazo sala ba crime, ba tebele bazo boma, ba tebele bazo sala vraiment o ezali mabe na miso ya Nzambe. Alors, kaka ndenge bi bezo ba na biso aller partout dans le monde prêcher la bonne nouvelle. Biso pe to lobité. Il faut que derrière le masque et ya pour que moto nyonso oyo a ko se sentir touché que a ça na problème moko oya saraka la pour moto moto ça na le passé na ye eza moto moto lo bakazangi le passé biso nyonso do ça na le passé moto na moto ça na mabe oya sara mais ça na batu musu ça na mabe oya sara mais a bomba na mutema a joye baté a ke le kolo bango ndenge nini nana kosunga ye puke abimisa makambo ya bomba yangona na mayele onzambe apesa na president Chiqui Mukadi initiative ya ki ya kubisa la émission derrière le masque. Alors bo tene biso vraiment rigarte soki bozomo na tozo masque batu parce que muntu na muntu azana avina ye aroko ya lobike na sana makambo ko loba me bo masque ngai puke batu ba mona ngai te e biso mo peto ebike mokili oyo eza makambo ebele moto boki ko mona ye abimi libanda bat balandie likambe komi boye bake probleme wana ekozonga na chaîne. Alors pour éviter tout cela yango tote système ya le masque pour que moto a se sentir vraiment à l'aise. En tout cas bon début de la semaine et bon mois ya mois na biso septembre otokoti. En tout cas septembre ezali mois ya affrontement et si kozali loba avec moi que septembre ezali mois nanga ya affrontement parce que nzambe a ko imposer moto moko na promesse na ye nzambe fo imposer biso na mois ya septembre na destinée na biso. Que Dieu vous bénisse abondamment ezali moko ya bapa disango ezali la prophétesse héroïne de Maombi na ko iko banda boyete sans pour autant que remercier les seigneurs des seigneurs oya sali yonga ngolu ngana yongolu ya komona lisu ce mois qui toko ya septembre. Alors zambalo la azwa lokumu merci aussi à notre président Chiqui Mukadi pour la confiance na musala qui toko o azali ko sala pour que yonanga to bénéficier na quelque chose et merci aussi à toute l'équipe de Bravo Jésus même toute l'équipe donc neto sala ramusala zambalo la apambola bango l'équipe ya régie zambalo la apambola bango. En tout cas lelo ezali mokolo kitoko o tozan invité na biso na plateau aina likambu na ye aina problème na ye o ezo tungisa ye na osenga na yo avant o landa yango abonne toi d'abord partager
kota la yo mo kote to sala ke evre o emata na ko s'abonner na ko partager na ko liker yango ko sala ke musala o etambola. En tout cas invité na biso a ina problème o ya benga ki ezo tungisa ye comme d'habitude normalement ça na problème fo na leka te to lobaki na leka comme ça o loba o yo za nango totala na o to ko sunga yo na problème na yo. Voilà, elle est là déjà sur ce plateau. Restez branchés, toi yambaye. Shalom, ma sœur. Shalom. Je crois aux abîmes. Un peu bien. Gloire à Dieu. Toi, au Sambela. Seigneur, toi, l'obani, ne soki merci. Merci pour la mokolo qui toko oyo pesibiso. Merci pour la occasion qui toko permettre moi na yo anya ta makone na kat na plateau oyo. Le koumou kembo ma sang joli et zonga bobele epay na yo. Tika ete nyoso otoko solo la. Le bokolo yanguya ezaliko na biso. To telemeli puissance nyoso eko rendre yo onerte. Ezala mosika na biso na kombo na Yesu Masia. Nyoso eko la divakasyon de pensée. Ko eloane biso na presence na yo emo na biso te. To telemeli ba demon de filature ya kontrol. O bakolo kakotala to ton tour na biso po na ko detruit musala oyo. Baza la mosika na kombo na Yesu Masia. Règne en cellier du début jusqu'à la fin, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, et nous venons de prier. Amen. Voilà, ma sœur. Ningo bengaki qui osa na problème, ezo dérangé yo, ezo senga ole kana plateau, pour que, ome kampe ko relate biso. Et voilà, soyez la bienvenue. Tozo kayo, sens-toi vraiment à l'aise. Merci. Merci, maman. Problème, oye, meminga awa, ils ont vraiment. Problème, ça s'est passé dans un autre endroit. Ngai, na bota mina famille moko pauvre. Tozana famille a 4 enfants. Ngande le nez de la famille. Oza le nez de la famille wana na zota la souffrance et le cas qui tellement makasi et pas na biso. To meka ko beta ba porte et simba kiti. Il y a pas si où ils allaient qui que n'agit qu'au perdre papa n'angai à cause de la souffrance n'a perdu papa n'anga et n'attend qui que tellement souffrance c'est le cas qui m'a cassé n'anga qui n'a se battre pour na bunda pour na pauvre maman auto tskala qui n'aie na balé ki na ngayi na sima. De na meka ki kosora na baninga. Baninga baya ki komi mangayi. Ba proposa ki ngayi ke to kende kosala ba vi ya mabe. De to anayi ko kende na bango. Nandima ki tema soufrance de kaki nandima ki. Komi ko bimana baninga na ngawana. Tozo ke kosala kendumba. Moko bandaki kosala na boîte moko na ville wana tanga kombo na mwezate. Boîte na ville ezaki ke so bokomi kuna fuba déshabillé bino bobi na mutakala en plein bateau na boîte. To bobi na mutakala na sima nango bafuti bino mambongo bongo bakofuta bino nde na waya na kolesa libota na ngai. To luki moyo kofuta ndaku. Tulukipe moye ya kolia pe baleki nangana batanga. Na bandaki penza kobunda makasi pona famille nangai. Mala nike, baninga nanga, baki susu kopopoze nga toke ni kokota bandako anganga. Nga nefse ya bangu, nyoso na kosala sofsa. Na kota ndako angangati. O deja bo memenga yango yo nazo sala. Me anda kwa nganga nde okota ti. Na kukina nga kende kotika bino nga na participe ti. Tuwa ki komema na tokenda ti na pon noir. So to komi na pon noir baninga koti nga yi na kota kite. Afanda na zedi bango basilisi o basala ki kuna pe. Na ye baki pete. Mba sinisi tozongi,
babi moye to zonga nanu kini boyete to sala lisusu vie mususu awa na ponwa pona kozwa kaka succès kumana ba mibali ya mbongo kuluka kaka famille ezala les d'office na sala kiango mande ko bima ko toke ponwa to komi ko bima comment certains temps pour tous ont acquis une boue nous autres n'avons pas des coups qu'elles sont bien tirées on se sentir à l'aise était comment qui cobella bella comment qui ma force on a que colu cambongo les sous ils allaient les sous tirer des banninga pas que le bateau s'ennuie ni tout bima kin tant que cobima na kin awa nous on dit qu'on sait ça ben examen maladie Ezoye banate. Malade ezoye banate. Tobimi pena baninga. Kozana peka so na vay nandaku. Nzale zana nandaku. Pase kozana nandaku. Naza ou se force kaka. Na komi ko bima kaka. Na mama kasi mke na zui. Azo bima pona lukaten tiri. Hein? To se vivre nango. Koto yope. Nzoto eza ko permettre ngate. Na beli makasi ayiko memanga na hôpital ya munene na kabinda tangu na yiko kota koma na kabinda naza komie ba disusute na koti koma na kata koma wana basani nga ba examen général bayaki kokanga ngai na maladie ya mabe bayi kokanga ngai sida ekokanga na sida meko kitana nga kin nde na kitaki awa na ponwa nazaki kubali moko boye kuna mobali wana nde alinganga kana bavina ngana na bandeko kosala kina ke ba boati yala ndanga kaka tosola nayi nde bisengai soki na koki kotika viwana atika viwana tozala nayi na lobinga na za na famille pauvre na za souci ya kotangisa baleki nanga ya kobokola mama na ngai boko la mama na ngai na papa na ngai nde ya lobaki ke tikango nga na kosunga yo nde to yakana ye to kitikin tant to kitikin wana yeko konside papa na ngai ayeki kokufa ne papa kufa ki effectivement mobali na ngai na pe asala ki o esengela ki asala na liwa ya papa na ngai Orphelina, bravo Jésus, a lancé opération Tangisa Orphelin na $20. Pona Asumba, cahier, sac, uniforme, pena frais scolaire. Na $20 nayo, tu peux sauver une vie. Notez bien, c'est lui qui donne aux orphelins, prête à l'éternel. Bossa la badon abino na numéro Oyo. Orange Monnaie, MPSA, RTL Monnaie. Tozoani Bongo na commune Yamatete. Quartier Viaza, numéro 27A. Yango naena derrière le masque pour Sungangai. Na bino kobomba te na ya na loba verite na oyo na salaki na vuwe verite na ngai pasi o na zana ngo na motema si maladi o na zana ngo ya sida obali na nga na vivane ayebi teke na sida ayebi ango te ndenga na zana sida boye L'office n'est pas la maladie. Wana. Na kobanda ndenge nini kuyebisa ye. Pe nasukika na sida te. Komo na ngande na vandi boy, je vous dis la vérité. Naza na pampex na nzoto na ngai. Nalati pampex. Ponane.
koma ko senye. Mama yezo bimanga na se. Na seks na biso basi. Mon Dieu. Na zui ba infeksyon ya makasi. Na bimaka mai. Ndi na vandi boye na zana pampex. Na mzo to na mai. En tout cas. Bosungangai. Na derrière le masque or. Nani akoyebisa mobali na nga ke naza na sida. Ye pe aza na sida. Oh la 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 la. Yango na moni na na place musono okende te. Abi nandimi na avoue vérité. Nandimi na avoue vérité. Soki boza na capacité ya koluka mobali na nga bobanda ndenge nini boyebisela ngai. Boyebisela ngai. Nyoso kapo na mabe onga na salaki. Me na salaki ango. Na makasi na ngai te. Na salaki ango. Pona sunga libota na nga kozi ya souffrance. Souffrance, ma sœur. Mama prophétesse. Souffrance. Nde salaki eme manga na vi wana. Pe maladi wana. Ya sida wana na zoki ango peka na ponoir. Kana ponoir. Telma na mona ki koto deja na kin na koma ki deja espose. Na zobi na mutakala. Tobi to chanje milie toke ponoir. De na ponoir e arrive ke. Na zwa. Na ke koten de maladi wana ya sida. Na satanda ki teke na okoma na maladi oyo. Ezake, okuta na ki na mutu moko boye apesi yo mbongo ya bele. Pe ndima ki ke, bo bima na ye, sans preserve. Sans preservatif. Na satanda ki pete, ki no, na oki komima na maladi wana. Po ata na zaki na pono koto na otinda kalibota na ngayi, bo oza la kabien. Menga yo nozo kufa. Nozo oh, zambalala. Memo bali angani. Oya ma wasunga kinga. Wasunga kinga. Na se dernier temps, baike natika ba vi wana. Ye moko azo releve yon sunga libota na ngayi. Yo wana skope. Aza maladi ya mabi. Na yebite. Basala nzambi bako talikambu o. Derrière le masque, esa ilangayi. Esa ni nangayi yoke langa mawa. Mwye bisa mobali nangayi. Oh my God. D'accord, maman. To landi yo très bien. Biso batumto yoke langa mawa te. Ndozo lo ba derrière le masque yoke langa mawa. Mwani so otalatande na on lo ba. Nga deja na zo kanon koutou mawa deja makas. Me mutu oyo. Aza sanse ya ko yo ke lo mawa ko likanga. Iza ka nzambi. Zambi defo li li la. Bisho do zambi so ka abatu. To zaka ba simple instrument o ya zo ko itilize. Mawana yo ko sadrese ka ipana ye. Bon, nan kota non wana te. Nan ningi non na ye ba. Papa akufi na neni. Sa fe combien de temps o papa akufi? 5 ans maintenant. Oh non, ça fait 5 ans. 5 ans. Et l'on est bien, et bon, qui est malade, souci. Toi, tu as vu comment la situation de lui, beaucoup là qui n'a vu à pas si. Tu as vu pour ça la tête et l'autre. Situation. Situation. Dans le paquet. Non, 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 parce que papa n'a pas de salaté. Non, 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 c'est que papa n'a pas de salaté. Mais papa n'a pas de salaté. Ton oignon son, et bien, n'a pas de salaté. N'a pas de non, non, yo kamote. Tellement souci wana. Amandeka kon déplacé a kena baninga, avoyena baninga pe baluke azongi. Ya moko kute na coin azobeta dame. Siko yo tamwaye akom ko vana nda ku ba souci wana e komi ko kote na motema. Aki kozwa AVC. Pasoka AVC. AVC ni ezwa ki eta 2 ans. Malade.
avant que par a sali 2 ans la maladie AVC. Le parapende a eu coup. Bon maman zaki wa. To zaki na maman. Maman zaki osala te lo monte. Maman koma ko te ka ba kwanga. Koma ko sala ba kwanga. Ko sala ba kwanga wana nde. Ibandaki ko sungana lo ba ko sungangai ata na classe. Ngande na ke na classe. Zonga kana futa ata mo minerval. Baleki na ngate. Baleki na ba banda ko tangate. Ko tangate. Baso mama sali mo ba kwanga na ye ay ko te kana nde mama pe ba age kaka. Attention. Panini nde aiki ba yuko pe kisae azara ba pembe na moto. A moto akwanga wana. Nde aiki kotika sala kwanga. Ndenga na yuko zwa relève. Ndinga pe na lukata ba pe bazana sima na abata. Ah nzambalola. Ça fait tellement mal. Bozaki famille chrétienne. Soki na lobby famille chrétienne. Disons to banako kende ka ba église hein. Ko kende ka ka mais bozaki vraiment ko mi pesa ti. Non. Okay. Oye pa ni na tunio so bozaki famille chrétienne. Na tunio parce que batu oyo bakolaka na makolo ya Nzambe. Bato bakola na makolo ya Nzambe oyo ba parents balakisaka bango nzela ya Nzambe comme il se doit. Quelle que soit be preuve, quelle que soit ba situation nyonso o muta zo traverser. Dikanisa di boso ezala kuta sanene azana makolo ka ya Nzambe. Esolo landanga. Dikanisa li boso koya azala toujours wapi na makolo ya Nzambe. Makanisi yo sala mabe, oui, diable ko ya ko tente. Mais oko surmonter le mal par le bien. Denge bibe zo bana biso, to surmontera toujours le mal par le bien. Parce que oyebi nzela ya Nzambe. Soko yeba ki nzela ya Nzambe, elinga ke tinda yo, soit ozala toujours na ko sala musala moko même na kati église. Bibe zo loba, c'est l'œuvre de l'Éternel Dieu qui te bénira. Bible le dit, c'est l'œuvre de l'Éternel. Bible le dit, Moussala ya moutouté. Mais c'est l'œuvre de l'Éternel qui te bénira. Au roi, qu'on s'appelle Moussala ya moukil oy. Mais au moins, il tombe dans l'autre. Tout le monde a battu belé, oh, ça là. Mais bon, on passe à l'équende, et il est banaté. Tout le monde a battu belé, a voyagé. Mais l'eau, comme l'on a au sala, exaté. Mais Bible dit mon sala ya Nzambe de esala kanini e pambola ka moto. C'est-à-dire tant que moto azo vanda na makolo na Nzambe matin midi soir nuit et jour. Ko vanda na makolo na Nzambe zali ko sala nini ko medita ka toujours o ezali sa parole. Nenge Bible dit na mokande ya Josué chapitre 1 le verset 8 que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite les jours et nuits afin que tu réussisses dans tout ce que tu entreprendras. C'est-à-dire du lobana Nzambe yango de Nzambe. Au commencement était la parole et la parole était Dieu et la parole était avec Dieu. Bible est recommandé. La parole c'est Dieu lui-même. C'est-à-dire mutu oyazana Nzambe katinaye. Oyo avanda kapona kosale la Nzambe. Musa la Nzambe sala kanini e pambola kaye. Yango mona ata muta okomba na église le bo mona bali libala malunga. Muta zake me mata kotanda ka ba kiti ya pamba. Ba pese poste moko na musala o ata licence ko iko zoate. C'est ce qu'on appelle l'œuvre de l'Éternel. O ye pambola ka moto. Na kangino paragraphe wana. Na meke ka ko oui ko joa ndengo lobi ke bubandeka ko kende ya mona bimiselio ono sona lobi oyo bon elo nini vraiment ememi o penza mingi awo oye kaka parce que ozana posa to ebenga mobali na yo poto yebisa ye to ozana raison mususu ememi yo
na posa obenga mobali na ngaboye bisaye. De raison o pe meminga awa sala nzambe basambela pona kai. Masambela pona ngai na ko demere pe kaka boyete na nde naza ko bimisaka ba maina nzoto na ngai boye na kupokate. Ok, basa lanza me basa mbela pona yo. Me oebi kitoko sambela pona yo te, so ki yo pesi aksete ke nzamba kota na vi na yo. Bibe zolo ba ke, ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit? C'est-à-dire, nzoto na omo bimbe, c'est-à-dire temple ya molimo mo santo. C'est-à-dire, so ki osuyi temple na yo, molimo la nzamba oza asute. Nzamba oza na te, parce que osuyi deja nzoto non impudicité. O souyé nzoto na yo na ba pratique oyo le memeli yo malé me roi ko yana roi ko zwa ka mbala moko te to ba no sambela po na yo ke molimo eza ya sida za bebi ki sa ye za bebi ki na malada sida za bebi ki na malada za nango oyo soki attaque to sambeli ozola nanga na ju ata 10,000 pasteurs même 1 million de pasteurs. Toujou ma boko na makolo to impose yo. Aussi longtemps yo fongoli mote mate. On dimi ko pesa nzambe place a kota te. Prière an eza zéro. Zéro. Si pa o mama na wana o pesa mote ma ngondenge ni. Ngande na ye e pa na bino. Ngande bo ye ba ko ri an tenga. Très bien. Question mon ki toko. O pesa mote ma ngondenge ni. Très bien. O pesa mote ma a une seule condition. Tout dans la condition des années. Ya koti kamabe nyoso. Ya koyamba eloko la kolo mokondi pe mobiki sinayo. Déjà na tiki na mabe. Na sala ni sumi sala wana mabete. Nde na zoka mobali wana to vanda kina ye mama na wa. O tika mabe me usala ki repentance te. Et ça, il y a une grande différence. Ya koti kamabe. Par exemple, ngane na zabu na sali kindumba, na sali kindumba, na mou na batamo na bi, ah, na stopé na ngana vanda mais na confessé té na sali repentance sincère té la vanda na ngai si aussi longtemps que au sala ki repentance sincère té pour ça na makambo belé ceux qui au sala ki ba repentance au ceux qui vraiment décision ya ko zonga na makolo ya nzambe mais nzambe sa kangola kio c'est qu'on dinga na ye boy na yuko avoue. Très bien. Yango wana, o sali sko pa moko eza sko malamu. Sko noko la o avoue. Babi, si vous confessez, bi bezo ba, si vous confessez vos péchés, Christ est juste et fidèle pour vous pardonner. Loko la yo confessez, sko il faut yamba ye sko akota na kat na yo pour avanda. Yango to o sali ango siko, to o yambisa yo. Loko nga na mingi voilà. To o yambisa yo ye pour akolo. Loko la ondimi, to o sali mousala ko yambisa yo Yesu, azo place na vina basa nini akota avanda pour soki enda koti na vina yo side ko kende soki akoti na vina yo infection ko sa nini e ko kende parce que azani kolo ya milimo nyonso il a reçu le nom au-dessus de tous les noms et tout genou fléchit lorsqu'on parle de son nom tango ya ko za place na vina yo nyonso ya mabe e ko tika nzoto. Amen, amen. Na onata to tanga passage oyo na des chroniques et aussi la zala kimia loko la de jeune dimi yeba ke nzamba ko arosale la yo. OK, des chroniques chapitre 14 chapitre 7 le verset 14 la nara vraiment très bien les gens ont touché tellement ma case ba kaya boye bi bezo lo ba voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront crié à son nom. Donc, moto azo ndi melanzambe grâce que ça possible. Donc malade sida oyo ndi make lokolo ndi melizambe lelo malade sida ko sa nini e ko tika yo pe to ko benga mobali wa ko ya to ko solo la pe mobali na yo pe to ko bonde la pona ye pe ko sa nini akobika. OK, des chroniques chapitre 7 le verset 14 je lis la parole du Seigneur. Si mon peuple sur qui et invoquer mon nom, prie et cherche ma face. Et si se détourne de ses mauvaises voies,
je l'exaucerai des pieds, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Olandi. Chronique Elobini. Si mon peuple, sur qui, hein, simili. Donc, ce qui est libre, tu as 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 problème. Ce qui est libre, tu oye na komikitisa liboso ya nzambe omikitisi ondimi ko benga nzambe ko invoke nzambe pe ko se détourner na ba mauvaise voie. Ba mauvaise voie ezanine eza ba makamu nyoso sa dans le passé yango bibezo lo bala biso ne pensez plus aux événements passés, pensez plutôt aux choses nouvelles. Donc nyoso oya yo akalo sala e comme déjà makambu ya kala oyo koki ko se souvenir nango le susuté au moni ba tebele ba vie na bango ezala bloqué pour année parce que ba raison na ka mingi le passé au lieu mutu atala liboso ba tebele ba otala sima. Alors, tu as des conséquences sur la semaine et moi si à l'autre, tu as dit que tu as dit que tu as dit racisme, au moins, tu n'as pas la vie. Allez, attendez, car moi, j'ai besoin de se passer. Et au moins, tu as dit que tu as dit que tu as réclamé dans le passé. Et au moins, tu ne penses plus à cela. Tu as dit que tu as pensé que tu as dit que tu as dit et si le cas, pour écouter qu'on réclame à la langue. Ce que le pola yon dimi babi moto ya kondima ko benga nzambe amikitisi atiki banzela nyoso oya mabe azalaki nango ho kaya bibe lobi nini zamba ko sa nini akoyanola ye nzambe akoyanola moto wana ayini se di condition moto amikitisa liboso ya nzambe ozomi kraka ya basandarabo ozomi kitisa liboso ya heroine te. Oh Yesu, merci. Ozomi kitisa, liboso ya papa chikte, liboso ya ekipo bimate. Mais ozomi kitisa, liboso ya nzambe, parce qu'on reconnaître que na sala ki mabe, o lelo osu na se retrouve na malade ya sida, eza parce que ma etamboli nanga, eza la ki dignité ya mwana na nzambe. Yango lelo nga na sibi conséquence, parce que Bible zade ko pekisabi so impudicité. Bible zade ba fuye l'impudicité. La Bible est recommandé que toki mayango. Oh yes. Bible est recommandé que toki mayango. Alors Bible est fouiller l'impudicité parce que au suisa ki nzoto na yo, corps na za ki temple ya nzambe. Mais il y a que koko ta impurité. Mais le ko na yo mikitisi, le ko lo moni ke okoki ki no okoki ni susuté. On dit mi ko yambola, oyoki sonité oyé koloba, même il état oza nango oyé nango, olobi ke na na posa na mona lo biko, na yamba Yesu Kristo akota na kati nanga vanda, pe mobani nanga bika. Ngana ko ko tangelo mabunga te. Na loba ke okobi kate, osali kundumbo, kobi na malade, omoni konsekase beti yo, nde oya apo luka basa na nzambe. Batu nyo so bazo landa biso bazo yoka. Mutu ako loba kazangi li sumu, nako matanenge jeza kata ki li kamboyo. Mutu nyo so loba kazangi li sumu, atombo la libanga, ababa mwana mwasoyo. Kobi loba batako jije. Soki nga mena bomiye, soki nga boy. Yo soko osali sumu, te tombo la libanga bambaye. Nga pena koma jezi. Tango kimele pa ya nzambe, nga naza jiste estrima. Nga ina kweko jije yo tena loba ke mama pardona osale loko tena. Panda ke non loba akutu nzamba o loba langayi, oza na droit ya kukango lama. Amen. Amen. Alobi na nga aza na droit ya kukango lama, pe na kubiki sa ina malada sida. Non loba no take nga nzambe ubika na maladu wana. Amen. Ozo nga pe awo temwanyi. Amen. Ok, l'hôpital, bon, ça, l'examen, bon, coûte ta malade à sida, t'en a l'obé, bon, au nom de Jésus-Christ. Amen. Quand on l'a guérisé, quand on a dit, on a dit, on a dit, après avoir qu'on a dit, Yesu Masia, on a dit, on a changement total, na kata nzoto na yo, même malade, on a dit, on a dit, on a s'arrête maintenant. Moi, si a perte de sang, andima ki kaka, on a dit, on a dit, on a simbi elamba. Nabi ke perte de salangé ko sa di e ko katana. Lokola yopondimi lelo ko yamba Yesu Christ. Na kata vina yo, ah maranata, yeba yango lelo. Mai wane sila. Na lobe yango take nganga nzambe. Amen. Ozo landanga. Ozo landanga, mananga.
Zambosa et Lomakamba Minene. Osa une grande servante de l'Éternel. Okosa et la Nzambe na dimasyon moko tango tele mozo teya. Batouba obongo la mitema na nzela na yo. Nzamba ebi le pourquoi le kiso na nzela. Na otinda batubasa la mabete mouta mouta sa na apel na ye. Men on loba na ye apel na ye za bongo. Nzamba eba ki le pourquoi le kaneta po yo. Po na nzela na yo. Basia bandumba ba ye banzambe. Amen. Oko tele moko teya bandumba ba obongo la mitema. Amen. Ozo landanga. Okaya sana. Pona foti ya toma kamshuto so ya libanda. Da kuna wakida mafuta bonzambe mati. Toma kubungwe mati deja. Meto so ya libanda. Ok? Nzamba sana la grasa. Shiko eloko na osala. Asali yo deja grasa. Asali yo deja. Eloko to osala kaka. Eza oyambaye. Loko la mokondipe mobiki. So repete maloba ona simananga. Jwa loboko simba na motema. Loba kolo yesu. Na ye li boso na yo. Na ye li boso na yo. Oh, Jésus, merci. Na mi kiti si papa. Na mi kiti si papa. Na ebi ke na sala ki makambo e sepeli sa ki yote. Na ebi ke na sala ki makambo e sepeli sa ki yote. Na re karaba sandalabo. Merci, pe. Hayandalabo sakaya. Ika re ka ibe yaba sandalabo saka. Imandalabo se, aleluya. Loba Seigneur, na mi kiti si li boso a tron de grâce na yo. Na mi kiti si li boso a tron de grâce. Yo ke langa imawa. Yo ke langa imawa. Kota. Na mabunga na ngai te papa. Yambanga lokola mwana abunga kinzela. Yambanga lokola. Siko ya zongi na sama kolona yo. Siko ya zongi na sama. Na ningi mawana yue kitali kolo ya vina nga. Ningi mawana yue kitali kolo. Limbi sanga papa. Limbi sanga papa. Limbi sanzoto yesara ki mabe. Limbi sanzoto yesara ki mabe. Na bebi saki temple na yo. Na bebi saki temple. Lokwa na yo kimbela na yo. Lokwa na yo kimbela na yo. Yango na pusani. Yango na pusani. Yambanga yi. Yambanga. Kotika ngai te. Kotika limbi sangai. Limbi sangai. Na kombo na Yesu. Na kombo kota vanda. Kota vanda. Na pesi yo place. Na pesi yo place. Dans le nom de Jésus Christ. Na kombo na Yesu. Amen. Amen. Voilà. Tango to osil sa awa. Ope sa nga numéro a mobal na yo. Hmm? Mm. Ope sa nga numéro a mobal na yo to obe nga ye. Mm. Lobi aya awa. Hein? Yes. Soit lobi yaka na ye. Mm? Lobby. Eh, kobanga te yaka na lobby. Non, non, yebise ka to kende prière. Anga mama nzambe non? Anga mama nzambe. Ah bon, on est pété. Ah, ça va yebise ka to na prière mo ba bing sebi so lobby, hein? Mm. To kende ku ne pas maman prophétesse héroïne. Mm. A bing sebi so prière, hein? A jouer la ko révélation, mm. A lobby foya. Comme ça tombe ro ya lobby de to kokutana na basala nzambe no so to zawa to sololi na ye, to talisiye. De suko to kokoti sabino suko na séance ya délivrance. Mm-hmm. Hein? Bo ba na suko na dira ba délivrance. Mm-hmm. Maman nga na yeke. Tango ya boy. Hmm. Bo sali biso délivrance, mais boy bise na nteke. Tete wana za wana seke o kangola o tika ye suko na pasi. Po suki o kangola mi il faut payer kangola. OK? Il faut y pas kangola. Po délivrance est totalement malam. Il faut y payer ba vérité. Mm? Mm. De façon dont ça la rabé mission bat ba kanza loko la to yambi sarabatu yesu sans pour autant bat ba concerné au bat ba sala mabé bat la sous informé pour votre information to benga kabatu wana nyonso pour tout monde bozo koma ou on a confession te parce que bato ba sala bango mabé ba yebite ou esa confession est complet non na suka ya makamu nyonso to sola kana bato to zo ka ba numéro ya bato nyonso wana to benga kabango ba yaka na lieu ya rendez-vous auto fixa to sora na bango to régler ba problème wana na privé ou ezali na kati ya caméra té alors to noter yango vraiment donc lobby boya na ye hein boya na ye comme ça to repé sabino ba séance puis photo ya misa Yesu et puis to pé sabino ba séance ya prière auto la de la bino. OK, voilà bande ko balandi to komi déjà na souka émission na biso to zala ki ebélé vraiment ya kolana to yo ki lisolo o ndeko na biso aye nango en tout cas bandeko basi to yoka exacte ce qui passe eye na vie ya mutu ndeko tinda yo okende kokoma kosala mabe kokota na bundumba to zomona bana basi lelo mingi parce que babota mala ba famille moko ya souffrance baso se permettre kokota bakisi kozwa bakisi kobota na mibali ya baninga kokota na bundumba pour na kaka asunga famille yaya. Place nous monaki na Bible Esther. Tala Esther Nzamba ki na ko localiser Esther. Libala batezaki ya reine Vashi.
Mais Zamba qui n'a pas localisé Esther, ou à Zalaki, moi, si moi, à Zalaki, tinaté. Esther, à Zalaki, Ndumba Placinine, pour Kako Marraine. À Zalaki, Ndumba Placinine. Mais à Zalaki, coaché, pe guidé, et pas un noko naye Mardoché. Noko naye kouté, ta ki cousin naye. Ou à Zalaki, ko coaché à tout moment. Yango, et y'a qui consacre que Esther, aye ba ko mérite ni bala ya roi. Vachi ati ka place pour que Esther akota. Moutou ya mitika ka molimo na Nzambe akambaye agideye. Nzambe akomisa ke na destiné. Tika molimo na Nzambe nde gideyo eno ba kamarade. Tika molimo na Nzambe gideyo eno bondumba. Soki molimo na Nzambe gideyo beneme okoma na destiné na yo. Aloba ninga na ngabasi totika kolula. Totika mabe malembe malembe to okoma kaka. Malembe malembe otambo na voiture ya voie normale. Malembe malembe otonga ndako ya voie normale. Totika ko envie, totika bondumba bima na vie ya mabe. Racheter de temps car les jours sont mauvais. En tout cas, merci beaucoup na confiance au bino bo pesa na émission qui to kozali derrière le masque. Tozala ki vraiment yebele et c'est ka nyonso oyo zali ceux qui ont ali intéressé na émission oyo. Kozanga te ko benga biso. Soki pe o se retrouve na problème ya ndeko na biso, benga biso. Même malade ou meli benga biso. Soki po se senti ke olu obongo la motema, luka église mo keza pembeni, soit benga biso, toko sunga yo pou ke yo pe oyamba Yesu, loko na mokondi, pe mobikis na yo. En tout cas, merci beaucoup, to dinga rabino mingi. En tout cas, to pambo le susu nzambe, nenga banda ki na biso, pe asuki na biso. Merci na président Chic. Pour la confiance qui te quoi pèse maman héroïne et à cause de ce sujet de bosson abido. Merci beaucoup à papa Trésor Salai, papa ma conseil, on a toujours en pratique et à cause de l'anzambé. Merci beaucoup à Denis Monsolo, ou à Zalina Katia Régie, Denis, Zambalo la Pambolaye. Merci à Cordon Eli, merci à maman Déborah, maman formation, pèse moi na un oiseau koba tout non salam sala. Merci à papa Léon, merci à papi Teke, merci à ma sœur Maria Owambe, na ba conseil qui te quoi, merci à Esther. Merci beaucoup. En tout cas, merci à Catherine Jondo. Merci, que Dieu vous bénisse. Ce qui est sur Christ à Zongite, à la prochaine occasion. Bye. Je suis en train de vous appeler. Oh, dans la croisade que nous organisons le 13 septembre, le 14 septembre. Et le 15 septembre, ici, dans cette place, avec les thèmes, les touchés de Dieu, the touch of God. Ne manque pas cet événement. Dieu a besoin de toi. Amen. Tout celui qui est malade, on s'est lié. Le Seigneur va se manifester. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, sentons l'onction du Saint-Esprit. Nous avons besoin de la posséder. Et là, on a besoin de la 4 nésicaux pour la combi qui s'habille. On a combo la Jésus.